Nazali suso wa ngamu tunabino Gilmas pona meme cause ya ko libérer Sarah Tola azam fie oyo azako se débrouiller na ndenge ya YouTube. C'est une youtubeuse, c'est une azako sala analyse, elle fait des analyses ya ba musiciens et loko oezako tungisanga penza mingi et lo ce qui fait mal kotala ke mutu ya ampleur ya fali ipupa. Celui qui dit que il s'afou à Kipakate, Kosa Leka, il commence à s'acharner contre Basi, ba analyste, ya musique congolaise. Musicien azalakana vie privée, musicien aza homme public, aza personne publique, aza figure publique. Makambunyoso, yango balobaka ba, il faut bazala ba exemplaire, parce que baza ba éducateur ya masse. Baza batu oyo baza na influence po na masse. Eloko nyoso ya mabe boko sala ekoleka na public, batu bako lobela yango na ndenge ya bien soit na ndenge ya mal. Ezala nana nana ketchup mwasi ya fali pupa oyo aza kolobaka aza mwasi na ye, selo ndenge toza komona, selo ba réseaux sociaux, selo ba ndekutanani tina ipupa, fali pupa tikala jamais kobala nana ketchup. Eza bato yo bafandi soki abalai na ndenge ya Congo ya kofungu ya kanga porte mais na ndenge ya mariage civil ça n'a jamais existé. Alors fali il faut laisser les gens tranquilles. Nana ketchup, laissez les gens tranquilles. Soki bomoni ke boza penza makasi na Europe wana eza défi na za ko la sebino o eza deuxième vidéo ya défi. Soki bomoni ke boza pena makasi boyebi makambu nyoso bino boza na droit e boza ba intouchable. Bo porter plainte ba boza na France. Bo porter plainte ba boza na Angleterre. Bo porter plainte ba na liste na ba youtubeurs o boza na Allemagne. Wana nde na kondima bino me boza ko sachane na mutu oyo boyebi ke deja ye aza na azofana na pays oyo banini droit de l'homme est à quasi inexistant. Ba Valeria ba Valerio ba pesaka ba banani banaliste ya musique ba journaliste eza penza muke yango boza ko zoye neti neti boucle émissaire bo libéré sinon à partir à lundi ba émission nyose kozala ya français ko dénoncer calomnie o boza ko sala contre ba banini ba liberté ya batu. À partir de la lobby, la liberté, ya Sarah Tola toko publié ango partout. Na kombo ya fali pupa, pe na ba minoko ya mindele po ba yeba de koma, na Europe bozako se comporter bien, mais soki bozongi na bamboka na bino, bozako se comporter kaka neti ba primitive. Mutu aza bazako benga ye artiste international. Babengi yo artiste international, oza pe na renommée ya international, mais oza ko se comporter comme mutu moko boya village, comme mutu moko primitif. O awa naza ko lobela fali pupa. Soki oza vraiment international, tala ba musicien international mdenge bazalaka. Faso ba lobela ka bango, faso ba kritika ka bango, faso ba finga ka bango, pona vie privée na bango, parce que baza sensé kozala ba nini ba éducateur ya masse, un musicien et chanteur homme public baza ba éducateur ya masse. Soki yo oza ko éduquer masse na ndenge ya mabe ba ko critiquer yango o va t'inciter parce que oza na capacité ya ko éduquer masse te fali o komi capable ya ko éduquer masse yango sika o titacharne contre batu oyo baza ko bimisa ba vérité na yo bazo lobela yo ba vérité o komi mutu ya kanda o komi ko silika yango sika batu bakomi ko nini ba okomi ko kangisa batu pourquoi soki oyebi ke ozada le bon soki oyebi ke ça ne te concerne pas pourquoi oza ko kangisa batu soki makambu oyo ozana batu oyo penza baza sima nangu o batu baza ko tinda yo osala biloko ya boye donc c'est que oza éducateur ya masse parce que mutu lokola yo na charisme oza nango makambu oyo nani Sarah Tola za koloba eza makambu za ko bimisa na internet batu oyo baza na Europe baza ko bimisa makambu na internet
Mais pourquoi on s'acharne kaka na Saratola? Pourquoi on s'acharne na Saratola? On a des questions nanga pena ya mutu na za kotuna. Na lingi na yeba parce que eza liberté de choix, liberté d'expression. Na lingi na yeba pourquoi oza ko s'acharne boy. Nazo tala pe batana ngai nazo zwa bato na kati sana kende kote moko boy awa tala kaka. Ne na tongo avana kota na baki no fona lobela makambo yo parce que za très important, za très capital pona bito biso batu to lingi ko lobela toujours basi toza awa pona ko défendre droit ya mwana ya bana basi ba nini biso toza naza na nyoyo toza batu oyo to ndima déjà na biso boloko pona droit de la femme toza ko défendre ba sans voix. Pona ngana makambo na Monique Fali a komi sans voix nani Fali azam ko s'acharner contre une personne ya sa voix poza na makasi koleka yete na Saratola na makamunyo sasali ezala bien ezala mabe na grandeur ya Fali pupa wana oke musika tu ne devrais même pas faire de telles choses. Ce totali batu oyo baza na France o baza ko finga bana ya Fali à l'occurrence de Mida la Taylor a finga déjà moi nani bana ya Fali a fingi nani belle-mère ya Fali a fingi pe mwasi ya Fali o ya botela penza bana mais ye aza libre bakangi yete mais bakangi mutu oyo a fingi te azoloba makambo oyo azu internet sika Mida la Taylor bazako kanga yete pourquoi parce que azan na France parce que ayebi ba droit na ye era afingi penza personnalité ya bana na ye mutu afingeli yo bana ozotika ye afingeli yo mama ya bana na yo otiki ye afingeli yo belle mère na yo koko ya bana na yo otiki ye mesika eloko nini oyo nani oyo Saratola alobaki oyo ekotinda yo penda obengela ye penza nini police bakende kokanga ye. C'est ce qui montre que ozan incapacité ya kozala personne publique aux internationalités yango na ebisaka batu falia za la internationalité ba coopération ba comportement ya boy combien de fois bazako finga inosbi chaque jour ba finga ka inosbi rwandais villageois musenzi soki nanga nini fa inosbi atikala jamais ko porter plainte faire gola ba fingele na mama bazako finga eba ça ne se passe pas comme ça fali chez nous. Toza nanu na nini toza on dirait toza batu ya ba Moyen Âge oza kusala makamuneti batu ya Moyen Âge obipo na personnalité nayo okangi mutu po alobi mwasi nayo azana zemi mwasi nayo azana zemi ba mapasa alobi eza bana nayo okangisi ye ebongo mutu afingi mwana nayo afingi tatani bokilo nayo afingi bana nayo afingi mama bana nayo ye aza libre ye okangisi ete pourquoi parce que azana France oza faible. Fali pour poser faible, tika bafkini ni kozala ni faible boye. Parce que ngana zolo ba vérité, soki okangi pe mida la Taylor, wana kozala match nil. Soko okangi pe bato baza kofinga banani bafingi mwasi, mama ya bana na yo, wana pe tokoloba osali ekilibre. Mais erof okangi si Saratola, a kon nini sur base de quoi? Mais soki abimi sika, soki abimi, ozoba makambo nenge komata makambo okene musika makasi et surtout soki pe abimite sika faso batu bako sala sika banini ba live na français sika pona ko dénoncer calomnie oyoza ko sala contre ba analyste oyoza ko loba bazako lobela vie na yo privé ba medi bakayo ko balobela ba vie na bango privé ba loba baza batu ya baro banini ba framaso batikala jamais ko kanga batu bakamil makoso balobaka baza ba framaso bazo vivre combien de fois ba finga de nani haos mama oyo nani ya president ya kala Olive Lembe ba finga e combien de fois Joseph Kabila president ba finga mingi tamusu na monde atikala ko finga mutu te atikala jamais okosa mutu na prison te parce que aza personne publique me falisi kama kamboza ko sala makambo bana mike oza primitif penza. Il faut zonga na babandu ndukuna oyekola o soki okokoka makambu ya internationalité zonga na mboka zonga na village po awa
makambo zako sala yo mtu ovandi pena na France ovandi na France olobi pe osejia pena na France mais ozo sala makambo ya boye esali soni na regreté mingi komona comportement ya boye mutu ya charisme na yo ya personne na yo asala buzoba ya boye en tout cas c'est regrettable bye yeah. Koti amati na zo matana kende sikesika na park na garaki na chaki mtu kapoto kota na bato yeah. Petit chou kitoka Tambola ti the next one ti donc ya check que o cota batu continua aí a doque check doque de caca vamos tu queza kuna vamos tu queza kuna esse cato parque mas em todo caso yeah. Check.